Côté Nabino Bandeko, Zanga Mama Ariette Kidumbushe, Mbwasa la émission ya Yezu Yezu. Na pesi minombote na baboni na nganyoso ermo tokotaka to 500 sangi saka tokotaka na masolo bomi abone kaka mulisole saka bomi abone leza li solo moko no krasiko li solo moko ba pasi batindeli nga bandeko te ba komike bisa to be komibate la secret na vie eza bien camarade ninyo kozwa na vino kozwa eza nde se Yesu bandeko mutako bomoka kwa za pembeni na yo kwa seka seka kana yo wala tsako minu bandeko disole pesi so pasi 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 pa bo partager ngo bandeko mamo ko baza ki na Bukavu au taxo ki Rwanda tena Bukavu bazu restauration po ba kende na Amerika nzamba sungi bango ba kende Amerika yepesu kwa mona ki azakana mwana moko a mobali moko grand garçon abota mobala tika ye akufa abota isu mwana mususu te kaka mwana na ya mobali wanda kuma kilokola mobali na ye lokola papa na ye makambo nyonso ezakre pa mwana na ye wana bande ko baya mwasi nini ekomeli ye tang voyage bazui visa bazo kenda Amerika nzamba sali kala banzina kaka bomona kaka tumona pasi ya kokota ba refuge kokata katanza basungi bango bazui visa olia fandene kimia ke kobeta sko camarade bando ko kané makasi abi ya mwasi nga na zoke ni États-Unis boko voyager mo kolonini oto ko voyager lobby bozo kende wapi oto zoke nda Amerika nga na mwana na ngai nzamba sungi biso nzamba sali biso ba ya mwasi nzoka ndé camarade ya zakili tang mo moninga ebisi nzoka nda zakili na zuwa makasi eswaki makasi toyeba kobomba secret bandeko soko ebiki kopesa mtu na secret wana tepesa ta nzambe nzamba kobombe lo secret wana ya onto baka moninga malamu ezaka ka Yesu bandeko baya mwasi ezopesa na posa kolila moninga na bo malobi na ba air nini abito na ba 4h du matin to kokende bon to kina mboka musuba to kiki Rwanda na banzi je pense nde na kili solango mbangu mbangu il faut que ko soit en vieux tel place ko na Tanzanie ce que puis je ne sais pas bandeko na ningata ko landa solango bien te autre na ba 4h du matin na ba 4h du matin wana moninga na ye atokisi makemba alobi bozo kende boebi mboka te na kati ya njoto msipo ko kanza la bozo makembo na nguba bobanda kolia na nzela zo kandina makemba na nguba na sa bebisa ki achacha ki misala mabe na kati ya makemba wana tamba mati ya njoto bino mobeba ya mwasi na njoto biloko ezala kanango ba otes pa kabaka biloko kolia kwa njoto Amerika biloko nyoso zaka na kati tamba 14 ya mvio umwana na mobala bi amame na yoki lokwa mwanzala azu ya fongoli abandi kolia makemba na kolia makemba na mwana abandi kolia libumu afani 5 minutes olibumu libumu libumu na kokata motema kokufa baya mwasi ba komi na Amerika bo mobala kati motema kufi mama na che moninga ne wapi kaka mwana moko na tikala mobala kufa wana mwana ndi ba na ko mapoba kene na Amerika papa ba komi na mboka Amerika wo mobala kufi batina ngona ba video en tout cas pesi pasi ming pa ma et pesi penza pasi ming te ba nanyo ko kabali solo nanyo ko pesa secret na yo tam sus kaka o kaka za pembe no landa ok ko boma yo to yebite bandeko to pesi na bino bo partager li solo yo eza ma to sala keba keba sekele sekele muto ko bomba sekele na yo kaka nzambe secret na biso to zaka biloba loba ba tok tok poka poka oza na projet no poko poko po olingo bala poko poko mwana mwana lingo kende sika poko poko olingo voyager poko poko to e bana mpeko kanga kamino ko talo e komeli mama na biso a komi na mboka Amerika me a komi na ebembe bande ko skwe bema ba ko zungu sangu na Afrique na bantu ba okunda kaka kuna po ba kina kina ndenga ya restauration na ndenga ki ya ba refugee to yebite pesi pasi bino watu bosa makamba boye boni boye kobo chima mana wapi nzamba limbisa muninga wana sali kama ndengu wana mwamba limbisa ye limbisa ye bo partaje l'histoire ze kaka ki tokeba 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 nani muninga nao sekre nyo zyo sa muninga nao poto bimite ba batute si uba boko tabo mi abone na shena nga Red Kilimbushembo TV eza na masolo nyoso eza na kati ezana masolo nyoso na kati ezana masolo nyoso na kati ezali kulamba ezali ndimo bwe bindeke to saka emission na biso nyoso ezali mwanda mtozwi toke bake ba toke baboka li sola moninga na bo partager li solo ezanga partout pardon boko tabomi abonare Kilimbushembo TV wo wow.